Bonjour, bonjour, bana Kin, bana Brazza. Napesi bino mbote, nakanisi oyo eza la reine Mbili ya la belle, oyo eza Zoom Congo Plus, émission na bino oyo bolingaka trop pe bolandaka, tobenga yango na masolo ya love, masolo d'amour, masolo ya bolingo, tokotaka donc partout, tokotaka na bandako ya libala, tobimaka libanda, tokotaka na ba boîte, tokotaka na ba hôtel, partout todetayaka nyonso. Nakanisi masolo ya love oyo namemeli bino lelo, bosabone na yango kaka ndenge tolobaka na masolo ya kitoko oyo, bosabone na yango. Bato oyo bazoluka mpe basoutenir la belle, naza posa na bino bosabone na masolo oyo. En tout cas, esalanga babia makasi kaka nde nalobaka kitoko trop. Mais titre ya lelo ezali naye kolobela ba séparation du corps, séparation d'amour, ba incompréhension, affection eza te. Donc naye lelo mpona yango, bandeko ba bolingo na biso, soki naye lelo koloba na bino yango ezopesa biso mpenza mpasi makasi na mikolo oyo. Vraiment toyeba te eza nini mpe ekozala nini, nini ekomela biso. Tobalalaka mpo tokabwana te, eh? Tobalalaka mpo tokabwana te. Nini ekóma kaka mokie boye, il faut tokabwana? Omo mobali atiki chambre, mwasi atiki chambre, eza sens te. Il faut toyebaka kocorrigeaka bafaute place mabe ezali. Il faut koyeba kocorriger bafaute. Yo mwasi omoni ke oza na yo déesse, yo mwasi ke omoni ke oza na yo mami wata, yo mwasi ke omoni ke oza na yo Maria, olobi ke nga mobali so aboyi nga, nga balanda nga lokola nzinzi azolanda bamanga. Eh! Obangisi nga te, obangisi nga. Yo balandaka lokola nzinzi olanda manga ya otola mwa danger. Namoni peut-être oza na 4 sexe, mpo soki oza na 4 sexe bakolanda yo bongo. Talaka moko nano balandaka, soki osala yango 4, donc naboma libala na nga mpo balanda nga epa banzinzi. Omikosa mama, esika yo ozali, il faut koyeba kosoigner mobali. Ntango abali yo, une fois pour tout, c'est fini. Bible eloba na biso mobali moko, mwasi moko. Biso ekomela biso, esimbi te, tokabwani. Renaissance orange eya na sens te ko tokabwanela na nini? Toboti na bana, baphotocopie na biso ya lobi, bato bakosungaka biso. E papa na ngai, mama na ngai, est-ce biloko oyo tosalaka eza na sens te? Bandeko, bozokotisaka diable esika diable akoki kokota te. Omona yo moko mama kaka na ndako, yo moko koma no kaka kandakanda, bokabwana na mobali. Mwasi oyebi komikitisa mampa, soumission ezalaka mpa mobali te, ezala epai ya mwasi. Mwasi fo oyeba kolempa mobali na yo. Mobali soki asiliki, mobali akolala na ye te. Biso toyebi na biso makambo wana te, toyebi kaka kote soki esali nga mpe na te. Eya na sens te, eza na sens ata moke te. Baséparation ezoyela biso na bamakambo ebele. Yo olobiki yanga nde na baboyi to nazoboya na nga mobali oyo na na chéri na nga mo akrakaka ninga. Bon, yo oza chéri mo akrakaka yo. Bon, yo oyebiki ya biso nde basi basala biso. Nga na kolinga mobali, toyebi yango. Nga mpe ane nanga na nga la reine boye, nakolinga nanga mobali te. Mobali yo nde fo linga ndenge esalama baépoque na baépoque, mobali nde alingaka mwasi. Mais lelo ekoma mobali ye mwasi ye moko akoma krake, alinga boya mobali nde na ndako mpo na mwa garçon moko boye, mwa jouet moko eza nango libanda. Bolimbisa, tobenga bajouet parce que libanda ntango na kobima na se retrouve na nga te. Jouet wana amanipule nga, akomisa nga télécommande na ye. Chaîne oyo achange, chaîne oyo achange, chaîne oyo achange. Ntango asilisa bachaîne nyonso na manipule mbala moko na inspiré epa na ye. Après nakomolunga, nazongela de base. Sikoyo so na ye okuta de base déjà tiela yanga. Sikoyo nga na mimonaki na ma Maria atieli nga. Sikoyo ye moko mpenza ba angelu mpenza oyo alula amami ye na ndako. Est ce que na place biso mo tosala baerreur trop? Soki problème ezali, babongisaka. Mwasi koyeba komikitisa, bamauvais langage. Mobali, mobali ya yo moko, mokolo ya liboso le bolinganaka, bolobaka nini? Mokolo ya liboso bokanisa yango ti. Ebele bakanisa yango te. Ebele bakanisaka ya mabe. Asala ye nga boye, amonisaka nga pasi. Mais abotisi yo, ahonore yo, atie yo na ndako. Lelo bokabwani, est-ce que eza na sens? Kopesa ba langage ya mabe, kolobaloba ba makambo mabe, donc koyamba ba camarades ne mabe. Ye mo mobali akoma, mobali akoma préféré, hein? Avandaka ne ata na bazamba, mobali akoma préféré. Distraction na ye ata na bakapela, na ba bar, mobali akoma préféré na ye, hein? Alamuka ntango etalana, abima na ye ndako na ye moko, amala lete. Mama na nga, eza na sens bana banana ata bino moko okoloka te, hein? Kotia mibali bapandi likolo, mobali ndako, ndako ya mobali ya ye moko, me mobali aokima ndako likolo ya yo. Mama, oyebi kopesa mobali esengo te. Mibali mosusu omona avandi boye, ate mwasi na nga wana vraiment markanga yo. Marka nani? Oza na mari de nuit, eza na sens te. Mama, il faut tobongisa balangage ya mabe pa mobali. Faut kotika mwasi azala kaka nga. Soki napesi ye ka moko, nalobako mingi te, kaka moko. Nga mobali na nga akokaka ngai te. Nga mobali na nga nasalisaki ye baje te. E mobali na nga, soki natali ye kaka misu boye, soki namoni bandeko ne baye, natali ye kaka misu, mobali na nga akomprenaka. Mama, wana ya libala te. Toyaka na mokili mpo tosungana. Yo ozwi mobali, okomisi ye corps, âme, esprit, nyonso ekomi ya yo na molimo ya bato ya Nzambe ekomi ya yo. Mobali aloba aloba te. Mobali soki alobi, otie séparation du corps, mpo nzoto eza ya yo. Eya na sens. Oyebi ke mobali abalanga mpo na eloko wana. Mobali soki apesi yo remarque ya moko, oyebi ke nga mpe nakangi makolo. Omikosa, baza ebele baotelengana na baujano kutu baa baleki na yo oyo bazo récupérer na batata. Botuna bamama mikolo, hein? Nde baolela batata bavie. Yo oza no jeune fille, ozwi mobali na yo, sokipe na mobali na yo, eh, ozosala babiloko moko boye, bamonaka yo nde moto wana 4 sexe ya na sens. Yo nde balandaka ye pa, donc manga kotelako banzinzi baentouraka yo. Se mobali atie iyo po tie iyo, oyebi kaka mosusu aozelo na omikosa. Baotelekomande yo, hein? Omoni ti batelekomande yo, basakani na molimo na yo. Après oyo ozongela mobali na yo. Basi, tochange, tochange, tozala mibali na biso bien. Molimo nyonso oyo ya baséparation eza ya bondoki te. Molimo nyonso oyo ya séparation, botika Nkolo Yesu Kristu Nzambe avanda na baange na likolo, baprotegeaka na bango kaka biso. Eza biso moko motu tolukaka baproblème oyo. Toyebi ovanda na mibali na biso te, toyebi kosoigne mibali na biso te. Kokabwana ezoyela bamakambo ebele. Okende, olingi libanda, boboti bana na bino. Yo kasi libanda na yo, ntango yo kolinga bana na yo, olingi mpe mobali na yo libanda, okuti ye mpe na bana na ye, yo bomi libala epa na yo. Est ce que famille ya mobali wana ekolinga yo? Soki elingi yo, bien sûr, wa mwasi, mwana bango alingi bongo. Bana oyo eza bakila na bango te, bana oyo baza bamakila na bango te, baolinga bango? Bon, soki balingi bango, bien sûr. Bon, bana na bana lere bakokola, baidentité batata eyebana te. Oyo akomi oloba nakepa tata na nga, oyo alobi mpe nakepa tata na nga, eya na sens te. Mama, ozomikosa wana mpenza. Na oloba na yo, bosalaka erreur te. Kanda eza mopaya, kanda eza diable. So omoni kanda eyo, oloba akanda mosika na nga. Maloba ka oyo Nzambe aloba na mokili, toloba yango kaka ekende. Yo ozwi kanda, otieli mobali na mobali ni yo, otiela kanda mobali, alesa o mobali, aleta o aosokipe na mama na yo na tata no baza wapi? Bakipaka yo, baolatisa bana na yo. Yo yo otiela mobali no kanda, ovivre, ovivre. Lelo mama na yo na tata no bakokufa, yo otikala na nani? Otikala na mobali na yo ti. Ye nde vi na yo, ye nde nyonso mpo na yo. Okufa na makolo na ye, na hôpital na ye. Mais lelo yo olingi mobali no areproche yo te na baremarque. Est ce que eza na sens? Eza na sens? Olingi kotekisa-tekisa yango kaka libanda, okomisi yango kaka lokola eloko moko boye, tokoloba yango lokola libulu moko boye, eza nango eyokaka nango mpasi te. Kotekisa-tekisa libanda lako, oyebi ere mobali no aya kobongisi, obongisi, oye obimi na mobali, bamalédiction, bamalédiction ekotaka kaka bongo. Omona nzela mobali ezosimba lisu te. Bandeko na nga basi, totika makambo oyo tosala, eya digne te, eya malamu te. Baloba na yo, baloba na yo te, bareproche, bareproche yo te. Yo ozalaka na yo kaka 3 fois 5, yo oyeba nyonso, okoma Jésus Christ. Eya na sens te. Mpo na nga la belle, eya na sens te. Okoti ba compréhension moko ya yo moko. Hein? Eh, olokoti ba bilokosi na yo libanda kuna. Oyo bandi okotila ba mobali ba compréhension moko boye, kuna po bima no libanda. Hein? Mobali aloba no na aloba no na mbetu boye, olingi te. Mobali asimba boye, olingi te. Mobali ateyo boye, olingi te. Po yebi deja olokoti bilokosi mo libanda, akosa-kosa yo. Mama, tobongisa. Totika ba incompréhension. Eza na litomba te. Mobali alingaka bayembela ye. Mobali alingaka bakumisa ye. Mobali alingaka bachanzola ye. Biso na bangala toloba libele na 6 heures ezala ya bebe. Soki tokomi na 12 heures eza kaka ya bebe. Ntango okota nango na 15 heures libele eza nango kaka ya bebe. Ntango ekota na ba 21 heures 0 heure libele ekoma ya papa. Elingi koloba ke mobali aza ya kokola te. Mobali azalaka kaka bebe. Yo mona mobali atika libele. Ata papa mokolo aluka libele. Eh, sikoyo yo mama na ye oyeba kosoigne bebe na yo, ozolanda kaka molai wana apparence trompe wana, l'apparence trompe ya milai na bango na bamandefu. Mobali aza bebe, yeba kosoigne bebe na yo. Kolukaka ba biloko moko te kaka ke ekotelaka bino ba incompression moko ekotelaka bino, diable akotaka, ekomaka ke, oh, na bando kota ba retraite, ba veille, botika ba pasteur bavanda wana. Eza makambo ya ba pasteur te, eza makambo na biso moko. Toyebi kovanda na mibali na biso bien te na bandako ya mabala, toyebi kovanda na mibali na biso bien te na ba kifiançailles, toyebi kovanda na mibali na biso bien te même na ba makangu. Yo mwasi oza na 10 mibali, 10 makangu, malgré tout de base azali de base aya kosukisaka nde kaka na suka. Yango ozomona mpe ba de base yango bazozwa ba maladie trop. Azomona ke mwasi nazalaka sérieuse rien. Landa ba parcours ya mwasi na yo, mabe na mabe na nzoto na ye. Fo toyebaka ntango oza na mobali na yo moko, oza na mobali na yo moko, tika ye na bapriere, Nzambe asunga banzela na ye, lobi Nzambe apambola bino. Lelo eza bongo te. Soki namoni mobali nanga neti lelo mpenza, toloba mpenza lelo mpenza nde toya le 31 boye, boyebisanga ba incompréhension nini eza na bandako na bino, bamama bapapa. Mama na ngai Nzambe, naseka ata koseka. Boloba na ngai nanu lelo mpenza, eske boyokana? Tala nanu mwasi no pembeni, tala mobali pembeni, loba mama e tozoyokana, boyokana te. Surtout lelo le 31, mbongo soki eza te, ngai naoboma na ngai libala oyo, nga fo nazonga epa na biso. Mpo na nini? Lobi eza le premier. Eh, mama na nga, yo libala no ezala mpo na jour moko. Toyebi ke Nzambe akomisi biso, merci topesa epai ya Nzambe. Yebi ebele oyo bakatani, yo yo okotisa compression na ndako ya libala mpo na jour moko oyo tokumisela yango Nzambe. Mpo na lati te, bana na nga balati te, mobali na ngai na mbongo te te, nga so mobali na ngai apesi nga mbongo te, nayebisa bino naoboma libalo. Mama omikosi, so obomi libalo ozomiboma nde yo moko. Place okende wana okotula, okotula, bakomona yo te, bakomona yo te. Oza nde elelo, kozala nde kizengi bolole wa mwasi mayele te, mwasi zoba. Mobali so na mbongo te, mwasi abombaka mobali epa bana. Mwasi abomba, mwasi akobimisa bolumbu ya mobali nde epa bana te. Na mama lelo nde naoloba lelo kaka nde toya le 31 ezoyinda. Bamama e bamama bapapa, place tozali topepa nanu boye. Ngai napesa bino longonya, ngai napesaka bino kaka longonya, bino nde ba leader na biso. Eza kaka lelo te, bopesaka biso mikolo nyonso. Soki eza te mama incompréhension, tozoboya nde awa nde tolobela ba incompréhension oyo ezoya mpona kokabola oyo babengi bolingo. Eh, ezokota ba incompréhension na biloko eza na sens te. Bonne année eza jour nyonso ndenge ezalaka nango le 31, eza nango jour nyonso nde ezalaka, mais eza kaka date moko différent, date moko oyo mpenza eza ke te. Ebele basuki na nzela, Nzambe akomisinga bato ebele balobela ba église te, ba boîte, ba hôtel, ba bar lelo plein na plein. Mais toboyi te, mais botiela biso bembele biso bakimia, bapapa na biso na bandako bakimia. Hein? Papa komi malamu, papa déjà bimaki ya mama e mama, papa ke wapi? Papa lelo mosala eza te, benga telefone ya papa, papa ke wapi? Akimi yo ti, akimi yo, azongelo na janvier, azongi na janvier, ata bale 15 papa zonga na ata na janvier. Mpo bamala lezo bino bozotia wana ya kokabwanaka oyo mpona bamakambo bafeti. Nga naoloba, naoloba mpo toza na data yango, eza na sens te. Bolinga kopesa mibali mpasi na motema te. Okoboma mpe mobali yo otikali. Ye na société mbongo ya na suka te. Yo ozokangama mobali, pesanga mbongo, lelo so mbongo eza te. Mbongo wana elongi na yo. Mbongo yango basala yango oyo osengaka ya na elongi na yo. Toyeba ndenge nini ya kovanda mibali na biso, toyeba ndenge nini ya koprotege mibali na biso, toyeba ndenge nini ya koboya oyo babengi ba, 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 ba séparation d'amour, ba séparation du corps. Ezosala nga kitoko ata moke te. Bosabone, bosabone kaka nde naloba mbala misato, bosabone émission na bino masolo ya love, masolo ya bolingo. Biso toyaka koéduquer masse, eh? Toyaka kobongisa, toyaka kocorriger ba faute. Napesi biso nyonso merci. Nakanisi oyo aza na matoyi soki ayokaka, ayoka. Soki oza na mposa mobali apumbu lokola ndeke, osimbi mobali no awa, moyibi azwi ye, etali yo, baotelingana, baoluka yo wana ndako, omoni yo nde wana makolo 4, maboko 4, bao baya libanda, bako mibale, mabo mibale, yo oleki bango, etali yo. Nga na oya na okota, omoni nga akangi elongi na nga, na oya na okota, ntango na récupérer ye, kotia no makolo te, mpo nga na osalela ye, otikala no kosala yango te. Totika molimo ya ba séparation, totika molimo ya kokabwana, mobali alala na salon to mobali alala na chambre, totika molimo bopesa bokotisa moral ya bana. Bana to bosala yango, omona mwana moko aza peut-être ba 7 à 8 à 10 ans, elobela bino elo te, bofingana bana baotala, boloba n'importe quoi, bana baotala, bokotisa nini na pensée ya bana, eya na sens te. Bana bana ya mikie, boyeba nini tokotisa na mémoire ya bana. Un jour mabe soki ezali, talisa papa, papa omoni eloko oyo osala ya nga lobi edérange nga na chambre, kosala ba acte te ya mabe neti asali nga boya, omona obandi osala yango na ba acte. Nzambe ntango asala mokili, eh, asalaki yango na liloba, yo mpe loba, eza ba acte te. Nzambe asala mokili na ba acte te. Ntango alobi eloko ozala, alobi eloko oyo, ntango aloba nuit, alobi nuit, toyoka biso nyonso, tomona yango mpe na baécriture. Mais yo eloko mwana wana libala noka moto ya ba acte, mobali so alobi boye, oyebi bon, ye alobi nga nosa ba acte, mais ba acte wana ememela biso ba cause nini? Ntango osali acte na oye nao na salo, olali nao acte ti oloba te, okende wenze oservi mobali nao, ovandi nao oloba te acte. Mais ntango yo oloba te wana, olakisaka yo nde moko mpe ntango amona bongo kolingaka kanda ekomaka 3 jours, 4 jours, 5 jours te. Toyebi mpe kanda bolingo ezala nango mpe bien, neti biso ya misusu totumbola na biso mobali, nalingi mobali nanga sika ata jour moko esalaka nango bien, ayango mpe kobeta basi oyo baleya kobeta, nayebi bino bien, naomona bino kosepela nango, bapapa babetaka bino ere mo esala bino babien, mwa mwa ya miso wana mobali ntango amona yango esepelisa o. Mais bokeba, bokomisa yango 3 jours, 4 jours te. Ntango ekoma ba 3 jours, 4 jours, bokende na kokabwana. Nakanisi oyo nalobi toyoki. Bosabone toujours na émission, émission na bino masolo ya love, masolo d'amour, masolo ya bolingo. Zoom Congo Plus nde masolo. Ba oyo baza na posa ya soutien, ba soutenir Mbilia la Belle, numéro oyo ya liboso na bino bobenga yango, eza kaka masolo oyo, masolo mosusu te, ART KA. En tout cas so olingi te, sala ba ange na yo, mayele mpe so eleki yo, telema likolo na sambeto. Na suki wana kani napesaka bambote na nga, napesaka toujours José Mabas, mwasi ya kitoko ya bato ya JP, napesi mbote na nga na église na ngai, pasteur na nga Kasongo, papa na nga molimo, ye nde moto ateyaka la belle. Napesi mbote na nga na avenue na nga Sanzu, bana nga mwana makala nabomba yango te, komi na nga vraiment yango wana, bana makala mbote na biso, nalingaka bino ya to place baartiste ya makasi bavanda, so oboya yango sa mokili na baange nao ebele bauta wana, so oboya yango sa mokili nao. Napesi bino mbote, mbote ya trop malu na nga moko nakabola ye na mote, napesi ye mbote na la ya trop, talaka malu, pesi mbote Nixon Kogan, napesi yo mbote Fly, napesi yo mbote. En tout cas à suivre, merci na bino, tosuki wana.